biso. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalema mibu ebele. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vuvamu Television, etando ya bonsomi ya baindo, liziba ya boyebi mpo na baindo. Matondo mingi tozongisaka na bino bandeko balandi baye bopesaka biso lisusu bongo ntango mpe ngonga ya kozalaka elongo na biso na emission iye mokolo mwa lelo. Ntango nyonso tolobaka ete emission iye mokolo mwa lelo ekoyaka okati ya mabota na bino na ntina ya kolimbolela bino manaka na biso baindo lolenge yango ekotambolaka kolandela bongo calendrier na biso negro africain bokoko ya baindo. Ya solo mokolo mwa lelo kati na calendrier na biso negro africain oyo ezali bokoko na biso baindo, tozali bongo mokolo mwa nkandu 12 na sanza ya mibale bosukisi bopemi ya misato na mobu 132 kolandela bongo manaka na biso. Soki tokobalisa yango na manaka bapaya, mokolo moye tozali bongo lundi le 2 novembre 2020. Tokobalisaka yango na manaka bapaya pamba te bososoli kwa kozalaka lolenge manaka na biso ekotambolaka. Ya solo tolobaka na bino bandeko balandi ete na kati ya manaka na biso baindo to mpe na kati ya calendrier na biso baindo tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso oyo. Mokolo ya yambo ezalaka bongo konso, mokolo ya mibale ezalaka bongo nkenge, mokolo ya misato ezalaka bongo ntsona, mpe mokolo ya minei ezali bongo monkando. Wana koleka bongo manaka na biso. Kasi na kati ya sanza tozalaka bongo na mikolo 28, mpe na kati ya mobu tozali na mikolo 364. Ya biso kona manaka na biso ya bokoko ya baindo ebongwanaka te, lolenge wana kaka nde yango ezalelaka. Kasi tokosukaka wana te mpo na kopesaka bino kaka manaka na biso ya mokolo. Mpo nini te tolekela mpe lisusu na kotombela bambotama elamu na baye banso oyo babotami bongo mokolo ya lelo. Tolobaka kimia ya Mfumu Kimbangu, kimia ya Nzambe ya bakoko ekokaka kozalaka na bino mpo ebakisela bino mikolo ebele na kati ya mokili mpe na kati ya bomoi na bino. Kasi kolanda bongo lisenga na bino bandeko balandi, tolengelaki mpo na bino elema moko lokola video du jour ya lelo. Bolanda yango na bokebi, biso na bino tokokutana na nsima na yango. Matondo mingi bandeko balandi wana bowuti bongo komona bilili oyo bomoni wana ezali bongo cimetière du Père Lachaise kuna na France, précisément na Paris. Kasi ezali lokola ba cimetière na biso mpe oyo tozali na yango awa na kati ya mboka na biso. Mais tomekana kosala différence ya ba cimetière oyo ya bango na ba cimetière na biso. Na kotala beauté to mpe kitoko lolenge bango bazali koentretenir bisika oyo bazali kozongi bakoko na bango to bandeko batiki bango na mosuni bakeya kobomba bango, ekokani te na lolenge oyo biso tosalelaka awa. Kasi kona mateya na esongi ya nzela Mfumu Kuski ya Mzala na Angola bayebisaka biso ntango nyonso ete bisika tokundi to tozongisi banzoto ya bandeko na biso ezali bisika sacre oyo esengi tokendaka ntango nyonso kolekelaka kobongisaka yango mpo ete ezalaka bongo kitoko. Totala wana eleki ata bakartier bisika tovandaka, me biso na bacimetière na biso okomona misusu ebukana, Misusu matiti ebota pamba te lokola si bakufaki to négliger bango. Or ezali mbeba. Bato wana oyo batangisaki biso balobi laissez le mort enterrer leur mort, kasi kaka bango ba mort na bango wana bisika oyo batie bango bazobatela yango eza kitoko makasi. Mpo na nini te biso mpe bisika oyo tozali kobomba banzoto ya bandeko na biso tobatela yango mpenza? Wana ezalaki bongo mateya na esongi ya nzila oyo bateyaka biso ntango nyonso, esengaka tolandaka. Tolobaka ntango nyonso ete soki tokosalela mateya na esongi ya nzila nde bomoi mpo na biso, kasi soki tokosalela yango te ezali bongo kufa mpo na biso. Tika ete botikalaka ntango nyonso branche na chaîne na bino Vuvamu Television, mpo na nzela na yango nde kofaire découvrir bino ebele ya makambo oyo tozangi bongo koyeba. Kimia ya Nzambe ya bakoko, kimia ya Mfumu Kimbangu ekoka koyingela okati ya mabota na bino. Mpo na biso na bino tokutani lisusu na mbala ya nsima. Nkandu elamu na banso. Mokili na biso manaka ya baindo calendrier africain manaka ya baindo toyeba yango totosa yango tosalela yango yango ya biso toyeba yango totosa yango tosalela yango yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele.